Ma Mission TV, le miroir du monde. Merci beaucoup, merci. Ok, merci. Et ça, madame, bon encore. Vous avez dit ça, vous avez encore capé, non? Oh, les kilos. Bah oui, bazokanisa que bazali au-dessus de la loi. Alors entretien tout ça lina mokonzi ya ville province ya Kinshasa ezali à remettre makambo na nzela wete wewa à comprendre que azali au-dessus de la loi te va s'adresser d'un commun accord pour éviter bah trafic d'influence, bah sortie politique, pour éviter bah bavure de telle manière que ba mususu ba ya koboya na bambe bato na ba sanction na makambo bango ba salite. Alors, tant que nous vivons les réalités de la route, nous sommes à mesure de nous rééduquer et de nous encadrer de nous-mêmes. Alors, quand vous n'êtes pas connecté dans la situation, quand la situation vous passe, vous êtes dans une chambre et vous appelez le président, c'est tout à fait difficile d'orienter les gens. Et ça, c'est certain, vous connaissez. Et c'est pourquoi nous sommes venus nous-mêmes les hauts, mais on ne nous a pas donné, on nous a refusé la parole. On a levé les mains, les doigts, tout cela. On a dit que les paroles doivent passer à tour de rôle par le président. C'était ça. Mais nous, les Wewa qui vivent des Wewa, nous sommes là et nous allons répondre quand ils font des bavures. C'est nous qui répondons. D'accord, mais nous, on vient à Wewa. Donc, il y a une bonne salle, il ne va pas tout ça. Wewa, elle a dit que yo, Wewa, elle a dit yo. Wewa, elle a dit yo, nous allons là. Et ça qui est Wewa. Wewa, elle a dit yo. Wewa, elle a dit yo. Voilà. Elle a dit yo. C'est quoi ta marque de l'ustre de là? Yo, nous allons là. C'est quoi la Tchouba? Wewa, nous allons là. C'est quoi Wewa, elle a dit qui passe? Voilà. Motocycliste esengeli alongola casquette politique salamaye. Deuxièmement esengeli azala na comportement malamu. Bawe baba sala boye yango to yaki awake biso moko bawe oyo makambo nyonso ezokoma likolo na mapeka na biso toloba, mais on nous a pas donné cette chance là. Barbare, parce que nous avons constaté ces derniers temps des actes de vandalisme qui viennent de s'opérer ces derniers temps. Ça n'a pas digne d'être motocycliste étant œuvrant dans les transports. Bon, problème est aboyé. Difficulté tozo mona na wewa na musala wewe ezake biso tozi wewa lokola musala na biso. Mais za na batu muso bafandi bazu biso lokola misala na bango pe. Casque ya mabe. Alors, yango toseli na yo. Abezi lokasi biso toyoki. Tokosala yango. Ma Mission TV, le miroir du monde. Parler avec les gens qui sont judiciaires. Ils ont ça, n'est-ce pas? Condamné. Vous avez agence. Pasteur David, bonjour. Lelo a bosangana ki bongona gouverneur de la ville a évité kolandisa ma réunion o ya lelo nini penza okoki koyebisa na ba population so bazola na passé même population ndenge général Kasongwa lobi tout à l'heure population pe ekoma ki mukie ko bae bino mais kolandisa ma réunion ya lelo nini penza population nini penza bosui ya malamu. Voilà, merci beaucoup pour la mutuna.
toti kosala réunion na mokonzi ya ville province à Kinshasa suite ya ndenge olobi ke population bakosepela te pour le moment na comportement ya bandeko na biso baleki na ngai communément appelé bawewa na bapoint mwa ebele ko se rendre justice non respect ya code de la route bawewa bazokanisa ke bazali au-dessus de la loi. Alors entretien tosali na mokonzi ya ville province ya Kinshasa ezali à remettre makambo na nzela po ete wewa a comprendre que azali au-dessus de la loi te wewa il faut tosa mibeko ya mboka, il faut à respecter ba itinéraire, à éviter ba sens unique, à éviter qu'on se rendre justice, ko boma to kozikisa mituka ya batu ainsi de suite. Wewa azali kosala politique na nzela ya musala te. Donc politique okosala non na ndako parce que mutu nyonso azali na couleur politique na ye, mais na bisika musala okosala politique te. Alors na yango nde to pesi mokonzi proposition telle que lokola ba association ezali ebele na kati ya Kinshasa toyebi te message oyo bakonzi ya ba association bakozala bazopesa na ba motaro bazali kokamba, mais topesi mokonzi mayele tel que akoki kopesa mesure ko installer mesure moko sur place de suivi, il y a formation, il y a coordination provinciale des associations de motocyclistes. Comme ça, ceux qui bakonzi ya ba motocyclistes bazana posa ko s'adresser na ba motocyclistes ba s'adresser d'un commun accord pour éviter ba trafic d'influence, ba sortie politique, pour éviter ba bavure de telle manière que ba mususu ba ya koko ya na bambe bato na ba sanction na makambo bango ba salite. Kolanda bien na réunion à l'élo totalité belé penza basaki kolika ko soit place ko bana pona bango. On dirait que quand na kati ya association bino moko ndenge bokutani à l'élo ezali penza teza pona ni. Bon, en fait, tozali représenté, au monde l'élo ezali représentation ya ba association ebele, batuna batu basengeli koloba na kombo ya ba association na bango. Mais tozaka na objectif moko, raison pour laquelle tolobi était tozala na coordination provinciale des associations de motocyclistes moko sepam en cycle oyo ekobanda ko s'adresser na ba motocyclistes nyonso d'un commun accord. Donc ezali te ke yo telemi lobby ngana zali président national ya bawewa na lobby boy to ça la grève pendant que au concerté ba mususu te. Donc on a sens wana. Voilà. Message nazali kopesa na bandeko nanga ba motocycliste ezali boye. Topesa lokumu na mboka na biso. Biso nyonso tozali bana Congo, to éviter ba acte ya vandalisme. To éviter ko se rendre justice. Musala na biso ezali musala ya lokumu. Okoye kokuta mutu mususu asala na bureau ne climatisé, mais ba futaka ye peut-être $150 par mois. Mais yo mutuzo sala musala likolo a moi soko sali totalité ya mbongo kozwa ozwaka par mois et kozala ba 400,000 ba 500,000. C'est-à-dire na benga ka musala ya motocycliste un métier noble. Alors topé ça lo kumu na musala toza ko sala tozala na kimia to éviter accident, to éviter ko se rendre justice, to éviter mobulu na kati ya mboka tozala na kimia. Des messages na koyo kopesa na ba motocycliste to sala politique te na bisika ya musala biso bazbel tozali na caractère a politique ezali na ndako to na parti politique na yo, mais na bisika ya musala to sala politique te to sala musala na biso sans couleur politique. To pesa lokumu na mokonzi ya mboka oyo a lancé changement de mentalité toyebi ke secteur ya bawewa ezali chantier moko munene pona changement de mentalité. Bawewa to changer mentalité na biso tozala propre na musala, to éviter ba kuite na temps ya musala, to respectaka ba code de la route. Donc message eza moi ebele na pesi bongo na gouverneur de la ville tokosenga ye mesure d'accompagnement
ya secteur ya taxi moto parce que to sepeli na lolenge à Teibiso. Mais au-delà de tout, Bisopé, toza déjà ma colonanzela pour la campagne, il y a changement de mentalité. Donc au sein de la Mokonzaville province à Kinshasa, mesure d'accompagnement à 100% la campagne où toza sala pour un changement de mentalité, il y a des motocyclistes. La ville province de Kinshasa, parce que l'autorité de la ville nous a donné cette occasion enfin de s'exprimer face à face. Et je sais que nous avons retenu le plus meilleur. Il a épinglé l'histoire de l'identification. Parce que je vous informe, madame, nous sommes vraiment infiltrés à un niveau élevé. Nous n'arrivons pas à comprendre qui est motocycliste et qui est barbare. Parce que nous avons constaté ces derniers temps des actes de vandalisme qui viennent de s'opérer ces derniers temps. Ça n'a pas digne d'être motocycliste étant œuvrant dans les transports. C'est pourquoi nous lançons notre appel pathétique à tous les motards de la ville province de Kinshasa, afin de ne pas être manipulés par certaines personnes qui se croient motocyclistes, mais ils ne sont pas des motocyclistes. Ils marchent avec nous, mais avec idée de saboter ce que nous avions mis en pied comme transport motocycliste, afin de semer la terreur, afin de saper l'image de cette motocycliste. C'est pourquoi nous lançons ce message-là, d'être derrière la vision du chef de l'État, qui est le peuple d'abord. Quand nous parlons du peuple d'abord, c'est l'esprit de loi, afin que tous ça marche bien, sans problème et sans handicap. Oui, je suis le président national de l'Association nationale des motocyclistes et mobilisateurs de la République démocratique du Congo. Mon nom c'est Youssouf Moukenge, en amont, très RDC, bar Asbel. Merci beaucoup, madame. Par rapport à la réunion à Monet, le gouverneur de la ville a tenu l'élo à Wapenza, dans l'hôtel des villes, et Roko Zalanini. Parce que totalité, Bissognon, surtout ça, pour réclamer l'élo comportement et les motocyclistes. Mais l'élo bonzimi pour la réunion, le gouverneur de la ville, l'agnon au Bosolo, li Penza, pour retenir. Merci madame. Ezalaki Penza Bosenga Nabiso, Yakokuta Nana, son excellence, monsieur le gouverneur Ngobila. À Salibiso rappel, mingi sur le comportement des motocyclistes au Tozali Kokamba na ville ya Kinshasa. Atange libiso quelques règlements oyo esengeli totalisa bande konabiso motocycliste pour balanda yango pour éviter ba dérapage to kopelisa moto na ville na biso. Motocycliste esengeli alongola casquette politique sala na ye. Deuxièmement, esengeli azala na comportement malam vis-à-vis na ba client, vis-à-vis na bango moko ba motocycliste. Motocycliste esengeli a respecter mibeko ya balabala, c'est-à-dire otokobenga na lopoto code de la route. Akoki kotambola sans permis te, akoki pe koboya casque te. Esengeli acha casque na na mutu. Aluka na lolenge nini akoki kozwa permis o epesi ningisa ya kotia moto na balabala. Akoki komema bana mikete likolo ya moto bango moko. Motocycliste esengeli a respecter sens normal, akoki kokota na sens unique te. Voilà, a lobeli pe biso na likambo o etali Kinbopeto, ville ya Kinshasa ezali ya biso nyonso, ensemble tobunda na pourvu que ville ezala tellement propre, tokoki kobwaka basalité bipai na bipai te. Donc asengi na biso pe motocycliste akoki komisa la violence te, akoki ko se rendre justice te. Tango likambo ezali esengeli kokende na justice akoyeba lolenge nini ya kokata makambo. Voilà quelques rappels au gouverneur atalisi biso na mato ya général Kasongo Silvano azalaki sur place pourvu que yé mutu oyo yoki makambo oyo leki pour mettre yango en application na ba policier. Et si comme sous bazali koloba ke ba ndeko nyonso ba weyo bazali ba ndeko ya IDPS okoyebisa biso bosolo ngai naza wewe ya IDPS te tozali ko encadrer
ba corporation to ba parti politique nyonso c'est-à-dire motocycliste azali moto ya parti politique te tozali encadrer ba motocycliste ya ba parti politique nyonso na ville ya Kinshasa donc na domaine na biso en tant qu'association likambo ya politique etalaka biso te donc biso tozali apolitique likambo ya politique etali biso te biso tozali ko encadrer kombo motocycliste outa na parti songolo outa parti pakala etali biso te biso to ko encadrer yo comme motocycliste peut to sukiwa. Je vous en prie. Qu'ils veulent faire là, il y a un billet là qui est le but lucratif. Ça va finir par demander l'argent. Vous comprenez? C'est là que je vous ai dit que vous devez donner les situations de Wewa dans nos mains. Alors que d'autres personnes sont là, ils s'appellent les présidents de Wewa, alors que nous sommes là les Wewa. Voilà. Si on vous le donne, vous allez faire à quoi concrètement? C'est alors que nous-mêmes, parce que les Wewa, vous devez comprendre que la moto facilite encore la communication. Dès qu'un problème se passe, on est en mesure de se sensibiliser dans un clin d'œil. Alors, tant que nous vivons les réalités de la route, nous sommes à mesure de nous rééduquer et de nous encadrer de nous-mêmes. Alors, quand vous n'êtes pas connecté dans la situation, quand la situation vous passe, vous êtes dans une chambre et vous appelez le président, c'est tout à fait difficile d'orienter les gens. Et ça, c'est certain, vous connaissez. Et c'est pourquoi nous sommes venus nous-mêmes les hauts, mais on ne nous a pas donné, on nous a refusé la parole. Et nous sommes sortis comme ça. Et après, quand les histoires vont tomber, ça va tomber sur nous. Et ça fait honte de nous-mêmes. Un Wewa, un ancien Wewa, il demeure toujours présent des Wewa. Sans élection. Bon. Et c'était ça. Si vous avez encore une question, on peut. Il avait voté. Oui. Il avait voté. Oui. Moi, je suis un motocycliste en fonction. Je m'appelle Marie-Paul Kassonga, mais je suis membre de la NAMO. Ok? Oui, c'est ça. Ça va. Bon, problème est aboué. Difficulté tozomona na wewa na musala wewa ezake biso tozi wewa lokola musala na biso mais za na batu mususo bafandi bazui biso lokola misala na bango pe c'est-à-dire biso permettez-moi biso tozo sala wewa comme étant un gagne-pain et eux aussi font de nous leur gagne-pain. C'est pourquoi ils peuvent aller toutes les décisions qu'ils prennent. Monsieur, toutes les décisions qu'ils prennent en complot avec certaines autorités, c'est tout, ça sera toujours, ça va finir par un but lucratif. Bah ouais, bah ça la boye. Yango to yakia wake, biso moko bah ouais, oh makambo nyonso ezo comme likolo na mapeka na biso. Toloba, mais on nous a pas donné cette chance là. Mais madame, il faut d'abord savoir quelles sont les origines de ces associations là. Ça vient d'où et depuis quand? Et on peut rester comme ça, un président à perpétuité. Quand nous voyons que vos actions nous ont amenés à un échec, nous allons mais avec ces histoires comme ça, d'ailleurs ils vont sortir ici tout en étant contents qu'ils sont soutenus par les gouverneurs. Alors que nous les Wewa, nous étions là sur les bancs. On n'est pas contents. Mais vous n'avez pas réagi, c'est ça le problème. On n'a pas réagi parce qu'on nous a pas donné la parole. On a levé les mains, des doigts, tout cela. On a dit que les paroles doivent passer à tour de rôle par des présidents. C'était ça. Mais nous, les Wewa qui vivent des Wewa, nous sommes là et nous allons répondre quand ils font des bavires. C'est nous qui répondons. Maintenant, quand il y a quelque chose, sanction qu'on a donné, c'est alors nous demandons, notre grand souci, c'est qu'on nous donne, nous, la responsabilité. La coordination des Wewa soit donnée aux Wewa qui sont en fonction. C'est ça. Pour la Kamboula, quand à 12h, les nerfs sont tendus. Ah non. Ah oui, Salami Boye. Ah oui, Salami Boye. Non. Bon, dire que Batunion soit ya Wewa, Baza Batoyi de Pes, bon, je ne dirais pas que c'est vrai, mais naïbité. Pour chacun a son opinion. Mais est-il que la plus grande partie est à Balouba? Là, ça va. Mais dire que Baza pour Balouba, nous sommes Baza Batoyi de Peste. Alors nous devons encore apolitiser cette histoire-là. C'était au moins ça. Bon, nous sommes réjouis du fait que le gouvernement nous a d'abord accueillis. Là, c'est un acquis. Mais nous n'avons pas transmis ce qui était en nous. Parce que, madame, je vous demande, allez-y comprendre, faites tourner votre caméra. Quel est ce papa, parmi ces papas, les vieux que vous voyez ici, qui peut aller piller un sac du riz, laisser sa moto de $900, $800
pour aller risquer sa vie à cause de 10 boîtes d'allumettes. Si ce ne sont pas... Aujourd'hui, les badauds, les chèques sont sanctifiés par nos autorités. Mais nous qui sommes des responsables, parmi nous, il y a même des pasteurs. Il y a des responsables, oui, il y a des pasteurs. Mais ces gens-là, aujourd'hui, sont foulés aux pieds comme quoi. Oui, c'est pourquoi nous-mêmes, nous voulons prendre, donner la valeur. Nous donnons nous-mêmes notre valeur. Mais cette occasion-là ne nous est pas donnée. Ok. eloko ya liboso nazali kopesa gouverneur na biso mokonzi ya ville ya Kinshasa longonya mpo akanisi biso lelo mpo ayamba biso. Eloko ya mibale nazali kotelemela mutu moko boye azali komikomisaki aza président banto ya moto dans le temps que banto ya moto bazali konyokama atelemelaka bango ata na likambo moko te. Mutu wana toza na mboka oyo eza na mibeko oyo esala il faut élection esalema toyeba ndenge nini na kotya mutu wana place ya bokonzi. Mais ye akomisa banto ya moto neti bantu na ye neti bana misala na ye abande kolela na nsima na bango. Dekoziko konyokama oyo bato ya moto banyokama eza esengo na ye kosoma mapangu komikomisaka ke aza mokonzi na mboka oyo likambo esalemaki na sens unique oyo babeti moto ya moto masasi. Tribunal esalemi avant tribunal esalema tant il faut asalisa marche asalisi marche te. Tribunal esalemi biso tozalaki kuna tosilisi bakondane motu peine de mort. So bakondane peine de mort ezalaka peine mosusu te au-delà ya wana. Siko ye azoya kobenga basheke bafazer kobimisa bango na balabala mpona kosalir réputation ya biso baresponsable bantu batanga tose retrouve manga mosala tose retrouve siko ye abandi kotinda basheke wana babotela bamama basak bazobebisa babiloko ya bantu na mutuka mpona kofingisa bantu ya moto. Nde eloko tozali koyebisa ndeko mokonzi ya province ayebisa mutu wana akende na nde kimbuta ndenge atyaka ye akende na ye mbala moko biso toyebi ye te. Ma Mission TV, le miroir du monde.